Mabulu ezalaki makasi na siège ya Palou pour la remise et reprise entre Willy Makiashi, na représentant ya Marie-Laure Kawanda. Aymar Mongaba na Nana Mwadi pour la reportage. Ezali na moya kobomba te na kati ya parti lumumbiste unifié Palou na Mukuse, parti cher ya le patriarche Antoine Kizenga. Boye ba kembutu mbutu ezakuna, pardon baluka solution. Dimanche oyo, le 1er décembre, esengala ki remise et reprise salama entre secrétaire général Nabango Azaliko Bima, Marie-Laure Kawanda, na Willy Makiashi Azaliko Kota Nzo Kande avant remise et reprise salama. Bota la film. Ba oyo bazaline batu ya Palou. Bazali kotia désordre de la police et yepo e kalme bango. Ba bani ko bamba la police mabanga, bouyebi leta basala kanema sekite, tangwa koteli bango pocha bango na ordre, tala nenge ba pakataki. Me suka suka ba kangaki bango moko moko, awa basangisi bango, bazongisi bango na nzela. Simana yango, ba papa ba mama ba zui ba shock awa, pardon esengeli ba teyama. Eyaki nango kaka kosala ma remise reprise yango kasi. Mama Marie-Laure Kawanda azalaki te a delegaki mutu a represente remise reprise salami na Willy Makiashi. Désormais, secrétaire général ya Palou yeyo. Mama Marie-Laure Kawanda azali susu te wane ezali mot d'ordre ya parti pe ya ye moko le patriarche Antoine Kizenga. Batu ba regrete na comportement ya ba membre ya Palou oyo. Ezalaka boye te. Bango moko balobaka Palou mwinda Kongo sikoyo wapi mwinda hete ya bino ba mambo ya Palou kimya nde ba mutu mutu ya boye pardon esala malisusu ti tolobi.